Bonjour, bonjour, bonjour peuple de Dieu. Mbote, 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 mbote bana na Nzambe place nioto bozwami. Nakumisi Nzambe mpo na bokona na lelo. Napesi Nzambe merci mpo na bomoi na ozotala ngai. Napesi Nzambe merci mpo na bomoi na ngai, na bolingo na mabota na biso, na bolingo na place nioto moko na moko oyo toyebi komizwama. Napesi Nzambe merci. Tete nabondela mpo ete nakota na message oyo etondi ngai na kati na motema mpo te na partage na bino bana Nzambe. Tata Nzambe, napesi yo merci, napesi moment oyo na maboko no Saint Esprit, nga naloba te, oloba na bana na yo. Nkolo moke na likolo na se, Nzambe okelaki biso na bolingo na image na yo, naye kotika bana no te na maboko no papa, mpe natiki moment oyo na maboko na yo. Lokumu, kembo, masanjoli ezonga epai na moke na likolo na se, Tata Nzambe na mavula nyonso, Nzambe mokeli, Nzambe na univers, le Dieu des choses impossibles, tout puissant, le créateur. Nzambe yo ozalaki, ozali mpe kozala na libaya na libela. Biso boye tozali oyo okelaki biso na image no, tozali ba passager nango. Nzambe napesi yo merci, zwa contrôle na ngai, zwa contrôle ya moto nyonso tu akotala message oyo. Nasengi na kombo na Tata na Mwana na Molimo Mosantu. Alleluia, alleluia, alleluia. Mbote, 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 mbote na bino libota na Nzambe. Shalom, shalom, shalom peuple de Dieu. Nakumisi Nzambe mpo na mokolo ya lelo. Tongo malamu, pokwa malamu, butu malamu, place nyonso boyeba kolanda nga na ba place bino bozwami. Eza pasi mingi na makambo nazoloba, ezali makambo réel oyo ezoleka na kati na ba communauté na biso, oyo Nzambe apesi ngai te, mais etondi na kati na motema na ngai. Funa aloba makambo oyo ezali makambo réel, réel tozovivre na kati na bamboka na biso, na kati na ba communauté na biso. Eza pasi pe mawa. Biso no toza bato, moto moko te na se na moi akotikala libanga. Toza ba passager na se na moi. Nalingi bandeko na ngai tosola na bino likambo ezoleka na bamboka na biso, likambo ezoleka na kati na communauté na biso, likambo ezoleka na kati na ba culture na biso. Nalakisa bino, nayebi te so bokomona papa après mpona mama, batie pour mama, pour mama, pour papa, papa na likolo kuna. Bandeko na ngai, naye koswana bino, toloba makambo ya dot, to bamakambo ya libala, to bamakambo ya dot. Nzambe a aprotege biso nyonso tu, Nzambe azala na biso. Libala eza malamu, libala eza eloko moko malamu oyo Nzambe euti epai ya Nzambe, eza malamu oyo ezali volonté ya Nzambe. Bato mibale basangani, Nzambe aprepare bato mibale batambola elongo moko, eza malamu, eza malamu. Libala eza kitoko makasi, libala eza malamu mingi soki okutana moto oyo Nzambe atia na nzela na bovivre na ensemble. Mais libala ezali ngai mpe bololo lokola Kongo bololo soki okutana moto oyo Nzambe abongisaki mpo na yo te, ekokomela yo ngai, ekokomela yo bololo koleka Kongo bololo. Mpe kokomela yo danger, mpe kokomela kolela na kolela soki euti epai ya Nzambe te, soki osengaki libala epai ya Nzambe te. Tokende na makambo tolingi tosona, naye kosona bino bandeko na ngai. Eza makambo réel tozovivre yango na kati na bafamille, eza makambo baréel tozovivre yango na kati na communauté, eza makambo réel tozovivre yango na kati na baculture na biso, na kati na mboka na biso. Naye kosona bino bandeko na ngai, bozali ba awa, awa bolandaka ngai, bozali baparent mikolo koleka ngai, bozali awa mpe bansima na ngai, babana mpe bazali mpe baleki bazali. Tosola makambo oyo eza mpasi mpe mawa. Nakanisa bapapa bozotala nga bobota bana mibali, nakanisa bamama mpe bozotala nga bobota mpe bana mibali. Avant nakɔta na makambo ya dot oyo, naloba makambo ya dot oyo nayi kopartage na bino, nasona bino bapapa, nasona bino mpe bamama. Ngai mpe boye naza deja mama, naza na bana. Makambo oyo ezali mpasi, bamama mingimingi nazosona kobeta sete mpa bamama, apres na kosola mpe na bapapa. Bamama, le tokendaka, le tomemaka zemi ya mwana mwasi na zemi ya mwana mobali, na kasa nyonso to ezala kaka zemi. Soki nakosi, bokomela ngai na bacommentaire. Parce que nazali mama oyo naboti bana basi mpe naboti bana mibali. Malgré zemi na zemi ezalaka na ba na ba caprice nango, malgré zemi na zemi ezalaka na ba difficulté nango, mais nyonso to ezalaka zemi ekumamaka 9 mois na kati na libumu. Zemi ya mwana mwasi tomemaka yango 9 mois na libumu, zemi ya mwana mobali tomemaka yango 9 mois na kati na libumu. Lere biso bamama tokenda kobota na hôpital, mpasi nyonso to akobota ezalaka ndenge moko. Na ngai mwana na ngai moko ya mwasi nabotaki, nabotaki ye na pasi koleka bana mibali. Me mwana mosusu naye kobota ya mobali, nabotaki lisusu mpe na pasi. Kobota nyonso to ezalaka pasi. Moto apesaka biso force wana likolo ya mbeto lere tozalaka kobota bana, Nzambe kaka moto apesaka biso, parce que kobota ezali entre la vie et la mort. Bandeko na nga na communauté, bandeko na nga bana na Nzambe, tosola na verité. Nyonso tu tobotaka bazalaka bana. Ezala oboti mwana mobali azali mwana, ezala oboti mwana mwasi azali mwana. Nazokenda bino malembe malembe mpo te esunga biso na kati na communauté. Soki lelo oyo na kati na communauté tozomona bana mibali ebele batie basi na ndako, yaka tovanda, bapesi mbongo doti te, bapesi eloko moko te, me abandi kobotisa mwana mwasi na abandi kobotisa mwana mwasi. Tokende liboso, tozonga nsima, tokondane bana mibali wana te, tokondane bana mibali oyo te, mpo te baza na moto akolobela bango te. Tozomona makambo oyo ezoleka na miso na biso, kovanda mpe kaka kimia bongo te. Fu tobanda koloba makambo oyo, échanger un peu. Dépense oyo bapara basalaka mpona mwana mobali atanga eza ndenge moko mpe dépense basalaka mpona mwana mwasi atanga. Me kokende susu na profondeur, bapara badépensaka mbongo ebele na bana mibali mpona baétude na bango okende na bana basi. Soki tolobi totala na babenga yango statistique, bino bato boyebi français kuna, bana ebele ya mibali bakendaka baklase ebele ya makasi ya mosika koleka bana basi. Bapara bazali kodepense bambongo ebele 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 mpona koforme bana bango ya mibali. Me sikoyo lere ekomi na ntango ya kobala, mwana mobali alingi akende kobala mwasi, oyo makambo bazokutana yango yango oyo natangela bino liste ya dot. Mwana mobali na baklase ye atangaki, eza mpasi mpe mawa. Na baklase oyo bapara na ye batangisa, badepanse mbongo ebele. Na boye te mpe na bino bana basi, bapara oyo badepanse bambongo ebele mpo na bino bana bino ya basi, me lere ezokóma na ntango ya libala. Toyoka awa, oyo ezali liste ya libala. Naye koloba lelo makambo ya dot, oyo eza liste ya libala. Pour papa, 3 vestes bleues, 3 vestes bleues, 3 chaussures numéro 44, 4 chemises bleu ciel, 4 cravates rouges, 5, hein? Non, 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 non. Bolimbisa ngai. Nabandela lisusu. Natangaki mabe. 3 vestes bleues, numéro 44. 4 chemises bleu ciel, 4 cravates rouges, 5 chaussures noires, numéro 41 42. 3 ceintures noires, Louis Vuitton. Montre Rolex Amazon. Batie pe na ba place nini ya kosombela biloko wana. Eza pasi pe mawa. 5 vaches en espèce. Soki vache, hein? 5 vaches en espèce. Nayebi te so bomona yango kuna. 5 vaches en espèce. Vache azali awa. 5 vaches en espèce. 5 vaches en espèce wana 5 ngombe bapesa bango, bapesa yango na mbongo. Hein? 8 pièces originaire, hein? Ordinateur. Oka. 8, hein? 8 PC ordinateur portable pour ouvrir, pour ouvrir. Soki nini kuna nakangaki screen malamu te, esili bien te, esili bien, ebimi bien te. Un téléphone 12 Pro Max. Un Toyota, Toyota nini yango? Bakomi un Toyota soki TXL. 4 groupes elect 4 groupes électrogènes oyo nini baparent ya basi ya mwasi basali liste ya dot oyo mpo ete babalisa mwana na bango. Sikoyo tokende mpo oyo basengi epai ya mama pour mama sikoyo oui, oui super wax premier choix nga oyo nayebi nanga bamaputa te oui, premier, oui super wax premier choix 5 sac, 5 sac à main Louis Vuitton Louis Vuitton ozara batiango ah nzambe yokela biso ma biloko nio to etikala wana mokili bapara bakomi koteka bana tokende batiango Louis Vuitton ou Zara Amazon wana 5 sac à main mpo na mama cette chaussure dame Zara batiango mpe na Zara Zara akotisa mbongo mikolo ya ah, nzambe na ngai eh. Tokende trois kabelo eh, basengi mpe na kabelo voilà bino bato kabelo trois kabelo pour la soirée eh, trois kabelo, kabelo pour la soirée eh, ya mama 15 chèvre en espèce chèvre wana eza meme obe ntaba bino bato bobi français bokoma kuna basengi awa eh, 15 chèvre en espèce 5 8 5 filles d'huile de palme et 5 tonneaux ya mafuta mbila e nzambe na ngai après ça batie lisusu nini 5 fûts d'huile végétable na suka kuna bakomi dot epesi combien 12 000 dollars bomona 12 000 dollars kuna na se eh? Eh, wana eza 12 000 dollars bamama bapapa bandeko na ngai tosolola lelo namoni makambo oyo esalaki nga mpasi makasi esali nga mpasi makasi esalaki nga mpasi makasi mamelage aboti bana mibali misato mamelage aboti bana basi mibale nandimi te ke ngai oyo mama elaja mwana nga mwasi azobala nasenga biloko jamais na osala yango te oyo eza koteka bana baparent oyo bozosala makambo oyo bozo, eske bozosala yango na bolingo bozopesa mwana na bino benediction mpe bozopesa ye malédiction sikoyo mwana mobali oyo bino bopesi liste bandeko na ngai tosolola oyo ezali liste ya famille moko osongolo na libala na bango oyo basengi mwana mobali apesi asengi liste ya dot oyo famille ya mwasi esengi babiloko oyo donc 5 ngombe ya mibimba en espèce 15 chèvre 15 chèvre wana 15 ntaba mpo babalisa babalisa mwana na bango bachemise biloko noto basengi mpo na papa na mama eh? basengi mpe lisusu nini eloko elekeli nga awa nini eh... bapesa basengaki eloko yango nini 4 groupes électrogènes yango baparent bandeko na ngai tosola tolobaka monoko monoko moko eza makambo ezeleka na mboka na biso 4 groupes électrogènes nayebi te so bozomona bomona yango makambo yango awa 4 groupes électrogènes 4 groupes électrogènes oyo bozosenga mwana mobali bie bana totia bana mibali oyo bazokende bala kosenga baliste mabala po te babala bana na bino ya basi maka estce bokondima mpe na mitu na bino un jour bana mibali bakobala bana basi bana bino yango bozomonaka lelo oyo banda bopesaka liste dot ekenda ezongaka te mobali azwa mwasi atia na kati ya ndako bakoma kaka kobota na bango bana ekoma systeme yaka tovanda pourkui bato manani bazali koloka bana eza baparent te toloba verite baoyo bazoloka bana bango mpo te babotisa bango kaka esanki babalaka bango eza kaka bango moko baparent bokende osenga motu 4 groupes électrogènes 5 ngombe 15 15 15 15 eh, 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 meme bolingi bofungola usine ya kosalaka ya koteka courant na, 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 na 5 groupe na 4 groupe électrogène wana bie bolingi bofungola ferme ya bangombe na 5 ngombe tika toloba verité bie bolingi bofungola ferme ya bameme na 15 bameme bino bosengi wana boyokela mpe bana baninga mibali mawako baparent boyokela mpe bana ya baninga mibali ndenge tosumbaki bana ya basi na hôpital nde mpe tosumbaka bana mibali pourkui kokende kokarega kocharge mwana mobali na badepense ya boye lere bino bana yango ya mibali bazobala bana bino na bambongo notu boye bino bokokenda su kosengaka lisungi te ata bapesi bino biloko yango oyo notu bosengi bokokenda su kosenga lisungi te eza ndire bozoteka bana bino. Toyebi ke vie ya moto eza na mbongo te, mais oyo ekomi kosala commerce na mitu ya bana basi, baparent, oyo ekomi kosala commerce na mitu ya bana basi. Yango bokomona bana mibali ebele bazokima na bango. Oyo eleki ebele, oyo eza konyokola bana bato ya mibali te. Tozosola verité, bandeko na ngai, tosola verité. Oyo makambo ezoleka na kati ya communauté. Yango mwasi yango wana azali awuti na likolo na Angelu. Angelu moto aboti mwana mwasi wana, akiti na se mpo basenga biloko ya boye bien. Mwana mwasi wana, mami wata moto abotaki ye, asanzi ye na mokili mpo te basenga biloko ebele boye. 4 groupe électrogène, 5 ngombe. Nakangami kaka na 4 groupe électrogène na 5 ngombe wana na 15 meme wana. Bacostume soki combien ya bapapa, papa costume combien, hein? 4, 3 vestes, 4 chemises, 5 paires de chaussures noires, ebele ebele ya biloko. Bolikambo nini? Papa ngo kuna aza na bacostume te, obie likambo nini? Mwana na yo moko, mwana na yo moko akende kovivre vie ya malamu na mobali. Papa, pesa biso costume moko, mama liputa moko, papa moko. Yes, oui, il faut ezala bongo. Tozonyokola bana biso ya mibali. Yango bozomona bana basi ebele. Na nga nauti na Kinshasa kala mingi te, a na mois de mars. Natambolaki mpe namonaki mpe makambo oyo eza mbala liboso te. Nakangi na motema, mbala liboso namonaki, nakangi ya mibale oyo ekolo nabi te. Tika nalobe makambo oyo. Yango bokomona kaka bana bazobota, kobota, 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 kobota. Bamisusu ti lelo bavanda na bandako na bango na bapara, bazobotaka bana kuna. Nini badoti bino bozosenga bana bato mibale eleki ebele? Bokitisa kote wana. Okutu namoni batie masanga te. Oyo mosusu ah, namoni batie masanga te. Oyo namoni na 5 fûts ya l'huile. Yango olingi bafunga restaurant kokalingaka mikate bien, restaurant kokalingaka soso, 5 fûts ya l'huile. Oyo mosusu ale mosusu atindelaki nga liste ya dot wana. Basengi 5, 15 casier ya Primus, 15 casier ya soki ya masanga na bango bazobenga nkoi, hein? Basengi ba 15 ke yango balingaki bafungola bar na liste ya dot wana. Be nini nini, nayebi te. So naza nango awa, nayebi te place eza na telefone mosusu mpo nalakisa bino. Sikoyo bokolinga bandeko mibali baya kobala biso ndenge nini na baliste oyo? Bandeko mibali baya kobala bana na biso na ndenge nini na baliste oyo biso baparent tozotiaka ya mitu milai milai milai, nabengaka mitu milai milai, ya bamonta ebele ebele bongo kopesa bana bato? Yango bomoni ti lelo oyo mingi bazobota kaka, baboti bango, baobalaka bango te. Nini bino oko bapara boza bandoki ya bana na bino? Toloba mpenza vérité. Siko mwana mobali oyo botindeli ye ebele ya liste ya badépenses boye, so aza na mbongo te, akei na ye, abandi kaka kobotisa mwana bino, aboti, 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 aboti ti mokili esila na kaka bongo. Bavandi mpe kaka bongo. Nini biso moko baparent tozobebisa? Bandeko bapapa, bamama, tobongisa kote wana te. Bakotala nano kote ya makambo wana boye eza malamu te. Toboyi te bodépensaki mbongo ebele na vie ya bana na, mais mwana mobali wana mpe baparent mpe badépensaki mbongo, hein? Libala ezalaka esengo ya bato mibale. Sikoyo nini kaka mobali nde moto esengo kaka na mwana bino ya mwasi? Non, eza bongo te, eza bongo te. Libala ezalaka esengo ya bato mibale. Sikoyo bino bozo kocharger kaka mwana mobali. Sikoyo mwana mwasi wana oyo bozobala aosala eloko, eloko nini? Mwana mobali ya mwasi wana oyo bino bosengi mbongo ebele bongo, amemela mwana mobali wana eloko nini na motu ya mwana bino oyo ya mwasi oyo bozosenga bambongo ebele ebele, biloko ebele ebele? Eloko nini ya motuya ya komemela na libala na ye? Akomemela mwa mobali, amemela eloko nini? Peut-être mpe mwana yango ya mwasi bozosenga biloko wana, kolamba yebi kolamba te, aza impoli numéro 0. Okenyokola mwa mbala bato kuna na kofinga. A bozobalisa bana yango mpe ebele na babiloko ebele. Bopesa bango conseil le bazokenda ndako mabala kuna, banyokola bana bato ya mibali te, bavanda bango malamu. Oyo ezalaki makambo etondaki ngai na kati na motema. Bandeko bapapa, oyo amoniki abeti libaku na likambo oyo, kobeta libaku te. Papa, eza makambo oyo ya réalité ezoleka na mboka na biso. Mama, kobeta libaku te, eza makambo ya réalité ezoleka na mboka na biso. Bolembisa kote wana, bodoze, bokitisa. Donc bokitisa mpenza, bokitisa de kazi ya masanga ekoki, de kazi ya biere ekoki. Papa veste moko, mama veste moko, oh, eh, mama eh, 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 veste moko, donc quatre paires ya chaussure. Donc papa ngo kuna na ndako nazala na bachaussure te, be mama ngo kuna na bandako nano alata wax te. Bino bato bolata maputa, mpo nga nayebi maputa te, eh? Ah, mama combien, Oui, super wax, voilà, oui, super wax pour mama, eh? Oui, oui, super wax yango kuna ya likolo kuna, oui, eh, oyo yango te, oyo makambo mosusu. Oui, super wax, mama na ndako naza na wax kuna te. Do bando olataka bosiko bino oyo bozopesa mwana mobali wana, mwana mobali soki afuti eloko nini, mwana bino ya mwasi ya spesial akomemela mwa wana? Eza motuna na ngai. Na baprix nyonso ti biloko noto oyo bosengisengi na kati oyo bozosengaka bana mibali ya bato, eloko nini ya malonga ya motuwa bana na bino ya basi oyo bozoteka na baprix ya boye baomemela bana mibali wana bandako? Ah, tobongisa ko, toza biso nyonso to bacongolais, toza biso nyonso to baafricaine, toza biso nyonso to en famille. Eske bantabale babala na kuna Nzambe? Eske nayebi te. Bato bino boyebi babible, boyebi Bible ebele koleka ngai. Bato bayebi Bible, bolakisa ngai na kati na Bible soki Nzambe atindaki bato basengaka babiloko na ba 4 électrogène, bagroupe électrogène kuna na kati, na ba 5 ngombe mpo na libala. Oyo mosusu nazalaki nango eza na telefone ya mosusu, basengaki ntina ya televizio ya plasma. Soki tokontinue kaka na makambo ya boye na kati ya communauté na mboka na biso, mibali bakobotisaka bana na biso ya basi, bakobotisa, bakobalaka bango te. Ezalaka bon nini? Biso ngo bapara bandoki. Oyo ezalaki makambo etondami ngai na kati na motema. Bandeko na ngai, bolimbisa ngai, oyo eza makambo etondi ngai mpe na kati na motema, na partage na bino. Eza malamu te. 12 000 $ wana batietie babiloko nyonso to abi 12, mais 12 000 $, eh. Kuna na bamboka na biso kokozwa ata ba 200 hectare, ba soki ba 500 hectare na 12 000 $, eh. Osali mpe mboka mobimba yo moko. Tia ete Nzambe asunga biso. Naye kobeta moto moko te libaku awa, naye koswana bino bacommunauté na ngai. Totia kuna na kati ya macomment, moto nyonso atanga bacomment wana mpona toyeba kolembisa ko tozobalisa bana nde ndenge bino baparent ya parent ya mwana mwasi bodépensaki mbongo mpona mwana bino atanga. Me ndenge ezaka mpe ndenge moko, baparent oyo babotaki mwana mobali mpe badépensaki mbongo mpo mwana bango atanga. Bandeko na ngai, tosala makambo ndenge elongo bami tokufa na biso. Ata bosengi bango bambongo yango, omona mpe moto yango kuna eza nango oyo Nzambe atiaki na nzela te, akufi. Bozala nasala bino video mosusu nini oyo makambo Nzambe arevelaki nga mpo na libala. Botika malamu, Nzambe abatela bino, kimia na Nzambe ebomba moto moko na moko na moko. Bye bye bye.